Baindo, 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 totelema, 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 esengo pesa ya kwemba bisusura banda kuna bino. Epai wana bozwami ya kolanda emission ou ekelama na objectif moko ya kolakisa moto moindo. Na mingi o na mokili ba pimela ina nenge ya nko. Pote ya kwa kwa yiba, tende biso do sala ka efort, kena kukundula, koluka yango, na tina ya kwa ya kolakisa ya baindo. Semaine passée, ça awa wa to yambaki bangunzu bazana kati ya religion africaine to yambaki mopanzi sango ndekondombele botale na tina spécial le 10 septembre 2018 et pa wana religion africaine bazalaki na balosambo ya kafu kafu na siège na bangonde to prometa ki bino soki milulu wana leki to kozana ndekondombele awa na plateau na biso na tina ya kosolola susu pona événement wana spécial le 10 septembre 2019 ndé lolo zana masolo na moko pe susu ya bapanzi sango oyo azanga kite na mokolo wana na kombo ya ndekondombele botale ndekondombele mbote na biso mbote ya ndeko na ngai tambi mbote ya pe na bandeko nyonso bajo ibongo libaku ya kolanda biso na mokolo molelo ndeko ndombele spécial le 10 septembre et pa ewana mutuna ezo banda pe to ezaki mingi to kamwa ki mingi et to même mardi o to yebi na mboka na biso mardi eza journée fériée te journée fériée za dimanche et pa ewana bat basala kate kasi na mokolo ya mardi et tout le couteau ya batu e belé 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 bongo. Mais tout le monde bino bono sala bapel ah bande ko boya to sangana po to sala fox mais bosa de jbele po na ni boko ki ko sala o nyo sote religion africaine zo kana sala po masonga na mona ki na mokolo mwa lobby ya mardi e kamusa ki ngai malobe pa ina bino matondo lisusu na ndeko tambi ezala ki mardi mokolo ya musala bozala ka deja ebele po ni nikola sel lisusu appel na bato tokoli ki ya to benga kabatote po vuva mo to ne songianzi la fumukusu ke muzala mpanda na ngola akoma na etuluku ya bato na sima ya mokongo na ye soko eze po ya kozala na etuluku ya bato lisanga ya vuva mo eze na bato abandiko bimisa bantoma utakala nombre ya bantoma bato bayebi na masanga ye eko bundela kabayindo ta mosusu lisanga ya futuka vana pambu vidila nde ya sala ba stade umbala umbala kasi soko bangunza baze kokoba kote ya soko ne songya nzila religion africaine ze kokoba kote ya pokombo ya mfumu kimbangu eyala pokombo ya mfumu kimbangu ezala na mitu ya bayindo toko tika kote ya te po inconscience ezingeli bayindo eleki tokolikia ata totali etuluku ya bato batondaki mokolo ya 10 septembre na Mongo Kongo kasi etuluku ya bato bakokenda na ino kokumisa banzambe ya bapaya baleki mingi yango ezeye kolakisa ete mosale ezeye na ino monene mpe makasi kasi liboso ya mosala oyo liboso ya etinda oyo nyonso ezeye nsima yango bomonaki bayebatikaki mpe ya bango misala batwaki feriete me bayebi fumu kimbangu azeli kolo ya misala wana kombo ya fumu kimbangu nde kozalisa bayindo na kimia donc moko na moko tozalaki na ba delegation mbele na permission na bino tango tokokota na musisa ya manaka ye bakomona bayebatiki misala asta mu subino bokamwe bayebatiki misala awa na republique démocratique ya Congo to awa na ngomba Kinshasa me tozena bato batiki misala na ngambo ya mfua to Congo Brazzaville tozena bato batiki misala bongo na ngambo ya Kongo Angola tozena bato batiki misala na mikili ya poto tozena bato bauti bipai na bipai baye po ya kozongisa lokumu na mokolo ya le 10 septembre oyo mokolo mfumu kimbanga salaka losambo na 1921 na mboka oyo mokolo mfumu kimbanga asalaki losambo na mboka kasi ndeko ndombele na bandai kokamwa chaque fois nazomona ba evenement wana tomoni ba chef kuti ba ngunza basali défilé ya balosambo tomoni balosambo na kilari tomoni balosambo mais pona nini kaka te kasi tozala balangi mi tozala langue officielle za français na balangi nationale sengaki ndepe bozote ya bandeko bosali kaka losambo na français esili na yango pe fumukusu ateikaka na lingala mais tomoni ba défilé ba swahili ya bangala ya chiluba nyonso nezalaki kaka pona ni pona koteya kaka bayindo to pona kaka kovaloriser kiboyindo kaka oyo bino mokolo na mokolo bozobundelela soko religion ezaye loko oyo
ezeko kangisa bato na être céleste to yebite ko sambela na kota ya bapaya e kangisi bino na nani tokoliki ya sokolo sambo za kakoti ya mbela kusa mbila mo composé kusa mbila kotia mbela mbela yango biso toze kotia yango pa ya nani mbela wana toze kotia yango na bankoko mbela wana toze kotia yango na fumukimbangu alobaka français fumukimbangu ayoka ka français mokili na biso ya molimo ezena akse na français te tokolikia mondela yakin objectif ya ko devier ya mingi yango lokola to yei kozongisa mokili na esika bungela talentina oyo wana toko so, sambela bongo na bankota yango eze ko kangisa biso na mokili na biso ya molimo yango boki banko e yoso wana eze pe quelque part kolatisa bato bakangisa ka mosala ya mfumuki mbangu kaka na Congo central ya lelo te eze error grave donc mosala eza pona moyindo nyoso ya mokili me mfumuki mbangu tanga ze ko lobato lobaki yango na bamanake eleki mokolo baindo bakomiye balobaki te mokolo d'abord mokongo ya lelo oyo bati lokola mokongo ya Congo central ye wana te mokongo pona mona ki tango balobaka peuple Congo eze peuple moyindo oh mais oui et ça la capaci na bato bakendaka kokutana na ba barkange bazalaka na libungi wana oze komona moto azena na multiple titres spirituels ngana ze oyo ngana ze oyo ngana sololaka na mai ngana kendaka na se mai na sala kata sanza misa to na sololaka na bilima mais moto wana ze na confusion ya kokanisa fumukimbanga ze ya bakongo ya eteni do peuple Congo wana za moyindo nyonso moyindo nyonso mais lelo sokolobi e bato ya poto kolobi bato mbokani ndenge wana nesika to uti tango baze koloba Congo eze Congo ya baindo Congo avec K eze Congo ya Congo central te oyo bakokabolaka muluba ndeko nayo te mongala ndeko nayo te nani mongala nani mo eze confusion totale oyo eze ko persister telelo na basorvo ya bato nzoka nde milulu ya lobby esangisa ki etulukuto yango na bamanaka tango toze ko benga bato tolobaki baindo baya fumukimbangu ya baindo yango bomoni lo sambo kabwana ki na lolenge wana sofe nde nkoto otali singa yi français po fumukimbangu ze ya nkota wana te langue ya colonisation bango ba colonisateur batigala nango biso to kosambela na balange ya bankoko na biso po eze ko sangisa biso na misisa na biso ba ibakene po ezali ko sangisa biso na ba misisa na biso bande ko na régie soki boza pre bokoki ko balancer le biso ba losambo lolenge kani ezalaki respecter vraiment ekolo na ekolo ndenge esalela ki so boza pre bande ko na régie bokoki ko balancer le biso elele Thank you.
mukanda ndombi boso na dede fumukimbangu wasakula wasisa manaka manvimba manatwadi sankanda ndombi benovo muloko la ivo mulungu ekinkanda ndombi kakivisa kikenina kele kasika vanga masivi ema masivi kisa nza ya onzo mudiao beno pelo sakula unaudiati la nsi ya Kongo yenkanda ndombi idina tuzididi aka mulungu eki beto zingunza zen bana ben tsadidi la zen bakya solo ben eba beno ladila ndofivo mbandu ya ngiaka ile ndilutako kaka muna kaka mantidi sila kwa beno lunga na yani mudiao munu kia kibeto zingunza zeno tutumbokele eku mongo kongo mkusa yufula diaka ye yufulula fumu kimbangu fumu kimbangu fumu kimbangu balongo ye bakulu malwa sila munitu ya fumu kimbangu mkanda ndomu mavyoka menina ofu menina kutuwa yufulua moshikilosu kajitunu bikila bankambu nujikuwepi nijukuwepi ya ya kimba vitu mutamachu ya vita nkanga bakole betu bonsu kakujimangu Aku kangoji, aku bitote, ilunga mbiti. Ino ni kosu kwetu kubajani. Lua hii nwamba. Kwa alu, kwa jiji shikami nje, tutuwe liba kibiki lupenu. Tuwe tubano vena wafashwa kuloba. Tuka abacho kanta, tuka abacho kama kenga. Kibu alu kaituni nitumikila. Pikale vichi soche enu, kwa situwe tubana benu. Tungunu kanu kukenga wafashwa kuloba. Tuleki la hii, tutungunu kanu kukenga. Pikale vutu mbini jiso chenu. Pikale vika bii jiso ya jini vutu mbuenu. Kitu lo mama shino mukole atubwelele mashino njimu enze muka chimwetu kwa tuchimune vitei ichi batulile mungulo bwetu fumu kimbangu fumu kimbangu fumu kimbangu lwa kwene butu mbibwe lo mvuko lo bwibwe umuneshe kwase jike ngacho fumu mona ngwa bwimpe bwetu ngwa jishika menje tutwe tubane benu kwa nini batakuwa kutudanganya kusema ya kama sisi wote tuko na mkombozi mmoja ni bongo Joseph Elofu Mukimbangu tutakusikia katika mpatanishi wako mkuu Nsumianzila atatuambia kama si na sisi tuko na mkombozi wetu na kila watu na mkombozi wake njoo maana tunasema na kuomba tunalia na kupiga kilali mbele yako Elofu Mukimbangu na watakatifu yake pa vita nini tena inabaki ya kukata mikono balikata Ya kukata shingo, njoba likata Fumu kimbangu kwa wapi Sisi watoto wako tukonalia kila siku na kila saa Basi Tunaona ya kama Leo itakuwa furaha kabisa Mkusani wa leo Tunaishi na mateso Tunaishi na majabu Kwa mkizani mkolobi na mkusani kuna sakuni Pona lubiko na kusoka hindu Fumu kimbangu Soki mabeleza ya kodefa Ya solo bala kisa ya biso mabele to kende Kwa ite to tike na bango Kasi soke zali mabele na biso Bilo po mkabaki mbeka ya mibu Ya boloko ya mibu tuku misato Pona lobiko ya bahindo To singi na bino yele koyo Bolo bali no bamoko Fono bimamu bala yendo bako Ya solo po moni sa mon nene na bino Kati na biso bahindo me yele koyo Ya solo po tinde biso nesu ya zina Kwa ite babo ako pesa biso bo yebi O bino bola kaki Ya solo po yebi ya mungu za ina ya mungu yele koyo Mukimbangu, Musingi, Kabino. Ele mwona balongo panso peba koko. Kotala ya bino bana, moko na moko atiki kwa sinile kikusala. Asina kotala mbela ya monene ya mokolo mwadilo, sinile kikwa hindo panso na mokolo ya lelo, tuko kabungu kukanisa. Kwa ya bino kati na biso, pe masakuli na bino, kukitika kati na biso, kukitika kati na biso. Kwa njia, ndaka, ekeli kote klasi, Nani kakuti kila suwe, banka abe, bampu munga, bampu mundon, bampu mkiti, bankito. Asa ni no, apeli simba, tale libu, zempu kimbangu, tale libu, no moshipe, no moshipe, betiba, bako, banka, bampu mkite, bampu mkimbange, Nja wenu, kanje, nje, nika likane beti ya. Kale mfuma bebe. Kale mfuma bebe. Uwe mpine,
babanze la banda na ngola je mpumu tsiki mbangu mwa mwanu ulu mpini mwa mpumu mpini mwando beti ayuka ndewe abeti kutitewe antiye kongo lebeti ee ya ndomo uka lebeti we mundeli engini mukaji katuya vrema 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 gudila kwe teto ndombe enu fetu kwifu gudila kwe teto dalafu mwe uto uiga place mfumu kimbangu ye una nudili unuifi gudila kwe teto pashi ye teto ainzambi pungu maweshi ukaduli kongole mu mupashi ee kie malo ami yu mune nupangi ami akana genu I'm good. We've been there yet. Yakaga jamon. Vrema, vrema, vrema. I'm a good year. Mommy, when I enu. I'm from him bang. Utuka to the mupash. Utuka to the mupash. Utu homo lushi. Mu give from get to Gandom. Munde. Mvula manu. Bebena ba la mike ben banka. Yo yina tinu bwa u bibwa manum pai yo yina bwa loma pai ak ben bwa kwen be lo la ben letia la le kai mfumu nkusu ndem vuru ba ma sabi ko boso sama ko ba sien sama mvoe nyanza wa kele si mvura o mbai ko boso ande mvura nka ba ma sabi bi ko ba mabun mabi ba nyanza manta ya biya bandom religion africaine religion la bid bandom benakol ke bande belmo ko yango ko nagende belmo pebitesu belmo pe nyanza sama nyanza ke tende e nyanza ke tende e kaga biba tubena anende ane biba kumpil ba mata ya biya pa e nyanza bidimbi kumba biyi mwen ke bele sama njing tantang njibe nja tantang tangwaya watu mbu mingi nabandeko wala bo uchi kulanda heba ngunza tumoni pe ngunza nzomose amani pae wana asale kilo samu voma na swahili kasi ndi kondombele eloke tushenga bangunza nyosoba leki basali balo sambo wana namoni pisi mingi bozo lela pona mabele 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 ngunza o ngunza asali lo samu walingala ngunza bo kitia kumi kufu nesika moka lobi pasi ya boye tomona kezale limoko awa na ville professeur Kinshasa kosangisa bato belé ningi religion africaine na sangisa ki bato za place mingi boya soki bozwa ka misala te tozosa la campagne moko bozwa misala ba o babala kati ba kobala mais ko benga bato belé bongo ko sala lo sambo pona ya mabelé bénéfice nango ezala ni tandis que bato bino sangisa ki wana bazala ba problème ba misala bazala ba problème ba ya ba kobota bazala ba problème ba makambo belé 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 pona ni te ko sangisa bato bongo bolela pa ba koko ba pesa bango réponse ba problème bazala nango kasi ko sangisa bato belé bongo kolela pona mabelé ba ko gagner nini ya poza ba ko sala lo sambo pona mabelé hein ba ndeko emisu ezala direct ba numéro za affiché wana tozala ndeko ndombele botale a na plateau bo réagir na ba testo to pe na ba pelle ndeko ndombele malobe pa na bino ndeko langa itambi pe singa iposa ko seka makasi na kinga katoza na respect makasi na ba ndeko ba ko pesa ka biso ntango po ya ko landa biso we bisoko royalement ba campagne évangélique au christianisme misala ka isa iko pesa bato misala nde bato ba finga président Kabila te tabu makama o pesa nga mutu na te tika na pesa bia soko to komi lelo to saka soko 80 quelques millions d'habitants lelo 79 millions d'habitants basé ba politicien suite ya kozanga misala ya kozanga mabali ya mabala pauvreté c'est-à-dire tobi manaino na mokili ya utopie croix seulement comme moto mbongo te ba koma ka moto mbongo na ko croire te dit amene o komi moto mbongo te dit amene o jo ili bal ce sont de distractions biloko wana moto akangi bo moyina ye na église aze ko zila delivrance aze ko zila mosala lobi soka jo mosala te akomi mosala ba video akomi kufinga président Kabila o moni pe président Kabila keye le lo président Félix Tshisekedi ya yeye et si ba komi kufinga ye po christianisme est un bateau automatisme. Ndekona ngai tambi mokolo ko kenda na prison centrale ya makala okukuta bato balataka kitoko pe koleka bato mosuba zena libanda. Okukuta bato baliaka
kitoko koleka bato bazé na libanda mais bazé privé na liberté ata bozé ko sala yonso po ya bango tiko kuti bango wana alati kitoko alai kitoko mazé ko bisa bina lobi bo sala fon nga fona bimawa bo sala fon ata boko tikela emi solo ata boko tikela ye molia aze ko bisa bino bo sala makasi nga na bimawa elimboli nini kolata wana kolia wana yangote zeko sale sengo na ye mais oui baindo ata soko toko jwa monsala ata soko toko jwa bilia na kati ya boumbu toko zala bato na kati ya boloko era kolale ze kontrole yon se ze kontrole e pa ya ba kolonizater fumu kimbangwa yaki po ya kozongi salisusu moindo somi mokondi ya mabele na ye. Alors to na masolo ya ntina boye to ambarakana no makambo ya ba magablo wana au complexe scolaire soko la montagne et les merveilles soko denin to tia kamopanzi to lobaka makambo e ko interroger bato milulu ya ntina o esalemaki le 10 septembre na ntina ya bolamu ya bayi tale tulukuto ya bato ebele bato baki ba misala te na ntina ko répondre ne to sentir que vraiment considération ba makambo ali ko sala ezali bande ko na registre bo après bokoki ko balancer le biso élément ya ba maté ya oyo mokonzi ya bankunza fu mukuso ke muzana pana na ngola asala ki liboso ya ba fidèle tope ba bundi o bazaki na kati ya religion africaine o ba répondre ki na mokolo ya mardi de 10 septembre so bo après bo balancer le biso Nambo kamopaya bana na yo bako kende boumbu nambo ka mopaya kasi mabela ngo ezaka ya tata manko oyo pe bana na ye bangwana baza na mukilimo mesi kwa so solo la na ko balobika za kamaradi na ye bana na oba ko kende na boumbu nambo kamo likambote e fungo la biso na no mwamba ye. Est-ce que Nzambe pe akoki kozala na mabele moko ya bopaya na kati ya mabele oye moko akela? Est-ce que bana ya Nzambe bakoki pe kozala na mabele moko ya bopaya na ndako ya tata na bango? Mpona kobanza tata moko aza na 40 parcelles ya ye siko atye bana ne bavanda na mapango ango akaboli te alobi bana nga mapango nyonso ya bino. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Avant, vous avez un peu de temps. Bon, bon. Vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un Fungoni miso mayele ya ya. Oh, suka nango batekisi. Mutu mwa parmi bana wana ya ye tata wana Abraham. Aboti bana na ye, mi bana. Ismael, Isaac. Aboti. Jacob na Esau. Jacob aboti bana na ezo mina mi bana batekisi ndeko na bango n'Egypte. Siko ye Abraham na tangu wana ayaka na Egypte kala ayaka kokuta farao za rua elinkolo bazana asana bokonja sana batu ah bonye ni mokileke no banda susu na Abraham oye koko ya bakoko bongo siko kote ya farao wana kuna bakoko bazalaka te Dinko do bezo pesa mwa bilinga. Bongo. Kondime bandiko komba na dute. Elobite, to longola nanu kondima, to chasikoyo, kososola, to analize makambo ango. Ndena kati ya kuanalize, bayebisi Abraham, bana neba kukende na mboka mopaya. Mboka wo mopaya, eza mboko ya katala na mwasi na ye, oya bali saka pa farao kuna apesa kakutu na mayele mabe. Ne va pesa kayaka Nzambe ya mokili mobimba ba bengani aka Nzambe ya mokili mobimba nani Abraham yoki mawa Nzambe alobi sala lokola mwasi no abingi likambo to likambo te yo Nzambe
ngakutu mutu nalobi ah mwasi na ngapenda na mwana na benga na epo na zuwa ya ya sarambanga njambali bisala kako mwasi asa nabuwa kimwana na deze miyapasi makasi za nini sipoko landa disolo ango malobi libota ya ya Jacob bayaki na Egypte babotani bakomi ebele tango bakomi ebele ye Jacob wana libara bundaka na nzambe susu na kote na bango bongo mokolo ango tongwe tani lere babundi na butu babundi tongwe tani Jacob akangi nzambe ne lamba likambo Nzamba solo bana Jacob tikanga ina kende ya lobi na ko tikote le Dieu tout puissant combien puissant du bosso ya Jacob Jacob a kangi ne lamba Nzamba meka ko kumbuka zo ko kende te a meka ko limwa zo limwa te ti suka nango Jacob anongi Nzamba lobi yekuta ba avala tika yo fo pambola nga o ko banda lelo Pombo ne komi Israël et nous quand le Bobo d'Akana Nzambe, quand des konangaï, Nzambe, tata moke, Bobo ndanaï, ah, on a fait ça la carte Nzambe, oh penda, oh ce que ouana, au kangi paye ni lamba, tu vois lamba moi y a n'engeni ni Nzambe à kende kola. Photo que me la kamasolo mususu. Bon, jamais penda yo tata mukolo boba pete la koma solo andengwana. Oke non di makango. Et puis, on s'en va Israël et l'inkolo ba bunda na nzambe. Nzambe. D'ailleurs, pour tuer nzambe, c'est quoi bunda gane na ma kofi, na ba mbata, na ba fimbo. Bon, a oba ndime la kango na kala. Tome kakaka. Bomba manzambe. Bomba matata moke. Okokate. Mebwe mike nzamba Bible ba bomba makaye. Me atata nga yoka ki makolo nzamba salakani. Akimi akeko bomba ma. Tangu pokwa yeko kaka. Nzamba ye sika bakuta naka. Amoni bango te. Bango si ba bomba makia komo luka bango. Ata. Oza wapi. Hein? Ya lobina bomba mi. Bonjour kali solo, eza la na Bible kuna na Genèse. Bomba mi pona ni. Oh. Pona sana bilamba ki. Donc Nzambe a évité que Makambosi ya kongwa naki. Onde na ibisyo kozangi bilamba. Kasi mwasi opesa kenga. Seko lembu mayo. Lembu mayo. Kalongo yenge muzulu. Mais plus tard, Balobin Zambe wana, il paraît le Dieu tout puissant. A Monaco et le cas est alipé. Mais Adam a bomba maquillé et à Monaco. C'est un problème grave. Yangouana. Et pas Nabiso, Wavuna. Soko Tikani wana, Toko Kanga. Inge Tato Zoya. Ndena bongo bande konangai. Nzambe wana kakoba bomba maka wana. Ye wana lisusu. Aye lisusu. Babunda kapena ye lisusu nzambango. Okuna babomba maka ye koto babundi na mutu. Muta longi. Ava tika ene lamba tika liko pambola ye. Nzambango su plitara kwa ya lisusu. Sikoyo. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps.
Tamboubaye, Rouen Zingangou, Azubatem. Aninga Bozolanda. C'est quoi Azubatem? Maramoko Babandiko Teki Sabiso. Donnez Babandiko Teki Sabiso. C'est ce que tu as commis Baoum. Babandiko Nyoko Labiso. Boum Bandi. Boum Bouane Sengeli Pesala Nini. Ici. C'est que Zanyongo. Eza nyongo kaka, eza nyongo, bande konangaye. Alors, faut total la nyongo, on fait si la na 430 ans. 430 ans. Hey! Le bandit kadiki. Bino nyon so kuna kosa babiki, hein? Oui, salaka pena kadiki l'actrice, salaka, ou pas kosa la na mabele, salaka. Nyongo eza 430 ans. Hein? 1491. Tout ça, la calique de Bande. Roi Zui Batem, Boumbe Bandi. Si Koto soit 430 ans, tout Bakisa. Donc, Nyongoane Kosila, 1491, plus 430, Osali Boye 1, Osali Boye 2, Osali Boye 9. Oh! 1921. Nyongoane Kosila, 1900! Allons donc! Alors, Tobandiko Luka et Painabiso, Makambonini na 1921, Tobaluka Bototuni, et Bakulu Tubino Batubozala qui na Mokilio, Makambonini et les Kaka na 1921, Makambon les Kaki na 1921. A Télémaka, Tangwa Télémi. Alobi. Naye kobi ki sabayi, bayindo. Oyo wana! Toba lola nanu misu boye. Eza nani oye ya 1921? Ingeta! Bye.
les gens qui ont été en train de faire plus ou moins 15 000 villages. 15 000 mboka et tumbami. On a connu Kakata Mpumukimba. Alors, tant que Mpumukimba a moni bongo, a koti siko ndombolo. Alors, bitata, tala moussala boke sa kingae, na yako biki sabato. Mais lelo e komi, mboka e zozi, bato bazo kouf. Na sala nini, Sikoyo, Mokolo et les gars qui lobby le 9, on a la Mokalelo le 10, mais les gars qui Mikolowana, Boutouana pour la Mokana Tongo, Yango Fumukiba, Moussikwa Sangisi, Batupona et Bissabangoboe. Ok? Tenez bien ceci. Avec mon arrestation, commencera une période terrible d'indicible persécution pour moi-même et pour un très grand nombre de personnes. Maton de Mingi. Si ko oyo alobi makambwana na 1921, alobi boye baboye, konyokwa me kozala, ako kanganga na konyokwa ma, me simanango, Afrika kozwa konsomi, atandenye bako kanganga ikasili kambo ya tata mokede ko kangama te. Eko kangama te. Yangwane ko memabiso tina konsomi, mena konsomi ba premier dirigeant bako trahi. Bako servir mindele. Yangwana te tomoni na miso na biso. Alors ce qui yangwana tomoni, est-ce que Mpumukimbangu ya 1921 aza ya lokuta to aza ya solo? Parce que mosakoli ya solo bandimelaka ye soki alobi likambo, likambo yango esala nini? Ekokisa. Siko o Mpumukimbangu alobaka ekokisama to ekokisamaki te. Na ntango ekokisami elingikolo baza mobikisi ya so. Oye moko alobi ayeko bikisa Congo, ayeko bikisa peba yindo ba. Enatango ango mwana nanu ya Congo, esengeli azala moyini, to esengeli azala molingi wa yambo ya Mpumukimba. Pouvoir ya Congo lelo ezana maboko ya peuple. Ezana maboko ya peuple. Alors soki bokonza ezana lelo na maboko ya peuple, esengeli peuple asala nina batela ya yango. Kasi ba yindo bososo lezangi, bazana nukotia miso paya. Alors pona yango to sala nini? Yambo ya kokota na bizaneli nyonso wana Mpumukimbangu tango oyo. Asilisi koloba akota kina losamu. Ponyo seko kisama esengeli milimo bakoko, milimo ya balongo esala ekota na bayindo ba baso. Mokili mobimba ekota na kacha bilakeli wa wana ya mwana baso tomidengeli na mokolo mwalelo mwabokani si mokolo mwango biso pesi makoyo kama sakoli ya Mpumukimbangu biso lokola tozali bakobi ya mosala mwango biso wana lelo bangunza na babundi na biso biso wana pe tosaka na oya biso na mabela bakoko na biso. Sola penza Mpumukimbangu. Bino wana kamu nongo ya bayindo ekomaki na suka. Tata mokeli atindaki bino lotelemaki na mobuko toko kama libwa na tuku mibale na moko mpona kososolisa biso mpona kolongola biso na bowumbu pe mpona kobikisa biso kasi Lokoso pepe atalelaki likambo yango na liso ya mabe. Lekongo basalaki makita ya mabe mpona koluka kokanga bino pe mpona koluka kozipa solo yango. Na motindo wana bino nsima ya kosakola mayemaso bosakolaka lekongo bokotaka na losango. Losango oyo bino bobelelaka wana na mokolo mwalelo. Biso babino bakitani pe bakobi mosala mwango na botalaka pasi ya bayindo na botalaka mayele mabe ya lokoso pembe na botalaka maso maso ya mabe oyo baza kosala biso
Ndeko bolanzi wana ezalaki fumukusu kia mzala pano na Angola mokonzi ya ba chef spirituel nyoso baza na kati ya religion africaine epai wana mateya kasi ndeko ndombele fumukusu bafekso ya pesi na bamakambo ya pesi na banzi ne misio ekoya vraiment towesinga to exploit mbala liboso ezwi na mwa tan namona fumukusu azolobela makambo ya ba bible boye me tokozongela yango kasi eloko vraiment nalingaki nabosana namonaki presence ya ba chef coutumier ya kosakana te bamakambo bolongwe na bangunza bokosi susu ba chef coutumier na kati ya bamakambo mpo namonaki bazalaki ebele bandeko bozomona na ba chef coutumier obozomona na ba chef coutumier balobe pai na bilondeko ndombele me bolobaki yango awa bangunza balobeli mabele bangunza baze partie spirituelle partie physique trobi ba chef coutumier bakonzi ya kozala ya ezaleli ya bato po coutumeze ezaleli repete wana baze ba kondi ya kozala ya bato ya ezaleli ya bato tango mondela yaki asinye sa ba chef coutumier ba mikanda mosusu oyo ba yebaka ntina te na nkota wana olingaki basambelela na français na anglais oyo bazalaki komaitrize te batia bandelo oyo ekomisaka mabele ya baindo ya loposo pembe lelo bokomona administrativement parlant chef à territoire a geste supérieur il y a chef coutumier te du territoire la cause à la supérieure à chef coutumier te le l'open inconscience au comment on a chef coutumier basa côté ka ba cimetière ya bankoko ya ba le l'autre comment on a ba chef coutumier basa côté ka ba site historique na bango tala lokola ne songia nzila ba bengami bala kisinzila bakola kisabe kaka ba homme spirituel te bakola kisanzila na baume politique bakola kisanzila na baume de science bakola kisanzila na baume spirituel yango esangisaki baye ya mayele ba chef coutumier balaki pe bango mon côté mopanzi to komona pe ba représentant ya ba parti politique balaki donc trois classes esangenaki wana et puis bangunza balaki kaka bangunza oyo ba sangenaka na religion africaine te to alaki na bangunza oyo tango bolobine songanzila simbi pe mwa ba verse ingeta po to alaki pe na ba masanga mosusu oyo lelo bakobelela kanano kombo ya Yesu sangisa na kombo ya mfumu kimbangu nde sengela kibala kisa bango pe mefe
tombeba ya mokanda wana o bango basangisa likolo ya kombo ya Fumukimbangu bali mbolela bango ndenge to kolanda nesonga nzira koloba ete mokanda wana nde luka e kondane Fumukimbangu mokanda wana nde sala yonso enseignement ya Fumukimbangu yo kana tena baindo donc na bandeko ye bazeko belela nano kombo ya Yesu lobby tango to sanganaki tango bakendeki bango moko balobaki te totamboli na mwambe ba uta mwantango tango yonso tokokanisaka Fumukimbangu atinda mana Yesu Fumukimbangu mwana mosala ya Yesu ezalaki mbeba to erreur grave oyo masanga mingi batamboli nango sika yonso to uti te sika toko oyo masanga mingi batina mekasi na bande ko bozola nda biso na ngongo vraiment ba testo na mwezo komela biso to salaki to salaki pe to salaki mwa quelque interview na ba chef coutumier o bazalaki présent mukolo wana oyo bazokomi kosanga na kati ya religion africaine mingi pe kati na bobo komeko reconnaître ke ba mbebo basala grâce ya mfumukusu ke muzala pana na ngola mokonzi ba ngunza nde mingi ba pesi bongo ba pesi matondo ba bike bazongi na nzela interview oyo yo ba chef coutumier ba uta ki kasai grand kasai grand bandundu de so bosa pre bo ba na celebiso ya merci beaucoup journaliste na mutuno tuni wana vraiment ezana ba histoire mususu batu ba lobaka toy ba ngote omoni lelo yo surtout bande ko na biso o ba sala église ya kimbangiste bazo bombele biso makambo ebele Neti ngai nazali na témoin de Jéhovah na bimi na tanga Bible me makambo représentant na biso oya uti koloba etenga eloko musuna mutu e na yebiti makambo soso papa za o lakisangai be vraiment ebele to somona oyo biso ba kutime to so na valeur te eloko mukeka ka au nom de Jésus me batuna na biso bongo bino ba noir ba utaka wafi selon la Bible so to landi na histoire o mona ba Moïse ba Jacob ba Isaac mais Ismaël moi na libosso ya Abraham comment expliquer que non tata mongo boti bana mi balé osotanga kombre ya mwana moko mais mwana mso osotika to za ko bongisa ba moto to kei to zinze to se bo passer bo moto ebimi mais lelo oyo pona nini batu bazu ko ye bana biso no sto ya biso ba kumu ya Afrique ba bombi ba zipi yango ba memeli biso Bible tala lelo oyo so je bisi mtu ke non mwana beli to kenena kinzonji to sangana to sala boy biso ba kutimie okio bino ko ana biso to za bana ya Jésus Christ biso to sala ngote ngai papa na za kutimie so ki fièvre ko ti la mboka bino ko lezo mona na te papa ko beta mbeka ba sangani azili boka ti atie banze te ti 3h du matin ba komi ko sopa bino ba mai wana après une semaine 3 jours bana to récupérer ngana za mona kutimie le na komi kutimie mais na sala kutimi ti mwa lelo oyo mais ko lelo yo to bosani nano bukoko na biso kutimi na biso to komi olanda baninga tala lelo yo tala sika to telemi est ce que biso ba kutimi lelo to za suna vate lelo yo to sepeli makasi ya representant na biso vraiment lelo kwa lobinga le na pesie 11 sur 10 a fongoli nga memoire na pesie 11 sur 10 meme bande ko na biso ya kaki mbangwiste ba bombaka metata oya lobaka boye l'un des jours mundele akokoma mwindu mutumindo akoma mundele leloyo sko nine zo manke biso biso moto vanda to sala organisation to bungisa makama na biso ya biso ba africain kaka eloko muke boy na ken america lelo oyo ba mususu na america musa banga ko bungisa ba mbanga ba ngombe bo de charger mitu ko na kenda na poto so ki amase produit maboko pete ni eloko ba kumi deja ko kima mukolo wana despona mo tuni papa na noir america bi papa ba benga biso ba noir america pona nini ngana za mwindo babinga noir américain ojise e pa na biso wapi lelo so totali to boxe histoire ya nzinga kuvu me lelo babombi mayele wana to zana puissance to zana makasi na biloko nyonso me ba komi ko zipa biso miso me yambala oyo tatoe a lobi 1921 to zaki na butu me moye sale nini e bimi oyo mbukira za ngina loba yango wana merci bwana bwana ya liboso na kosenga bandeko nyonso ba yindo oba sambela ka nzambe oyo ya bayindo oba lobaka kombu ya Fumukimbangu bazala lokolo libanda te lokolo na kati bazala nga solo solo batu ya Fumukimbangu balanda papa nkusu oyo azali amipesi ya solo solo na nzambe oyo biso ya bakoko azali kolanda makambo ya Fumukimbangu atikaki me bandeko na biso mususu na kosenga na bango bazala lokolo libanda te lokolo na kati alati poso ya meme me azali meme te
bango nyonso bazonga ba soutenir bazala bomoko to soutenir nzambo abisha bokoko yango nde ekofongola zela yango nde oyo ekotalisa biso bomoto na biso boyindu na biso tala prophétie oyo ebimi prophétie oyo ezali lokuta te ezali ya solo moyi soki eke na molili suka nango kosala nini ekobima nde moyi sikoyo na Congo ebimi tala prophétie ndenge esalemi alors tala biso bayindo ndenge mindele ba mateli biso bana na biso nyonso tu bakomi Jésus-Christ Jésus-Christ bana na biso nyonso bakomi batu ya mindele bakomi kosala ba tokobenga ngo minini suki pe balonso banini bakambo ya mindele bakomi ulanda mindele wapi esengo tozali nango ana Congo bomengo na biso nyonso ekei pa na bango tala beglise ndenge tondi beglise de l'éveil sans effet, sans effet. C'est-à-dire, na biso ba africain, na biso ba chef coutumier, na église ba biso ba bukoko, et comme ça, sans effet. Na sans effet, on a wapi situation malamu tozali na yango. Soki lelo tozongeli bokoko na biso te. Nzambe ba biso ba bukoko tozongeli yango te, tokozalaka souffrance na souffrance. Alors, na ko sepela pe na yango te ke tozalaka batu na souffrance, tolanda prophétie. Base mikanda oyo ya prophétie oyo na ko senge tambola na bana nyonso tu. Bazo yango bayeba eloko nini oyo ezali na biso na Congo na biso na religion na biso oyo ya africain. Po mingi ba ko yeba te. Na ko senga ba chef ko tume nyonso. Bo soutenir papa Nkusu, mfumu Nkusu. Bozala bino banso elongo na ye to tombola bokoko na biso. Po ye azali kosala bokoko, azali kosala nzambe wa biso ya bakoko. Po na nini, po na souci na yete, mais po na souci ya bino po population. Chef coutumier, naza chef coutumier po na population. Soki naza na population, te na kozala chef coutumier, te naza la kana souci makasi komo na population na nga ezali kosoufir. Mais toza na bomengo, toza na nyonso. Pourquoi? Parce que tu négliges beaucoup la mission, tu négliges Nzambe wa biso beaucoup na na biso. Toi, mes gars, nous zonga sima. Toi, tu kamindele. Toi, t'as la souki. Et l'oko nini? Et que ça me rend beaucoup ya biso. Mouké na na zaki nango yango. Matondo. En tout cas, premièrement, Nzambe ya bakoko asunga représentant makamu nyonso yeke ndeliboso. Na landi maloba oyo lobi. Mutuka oyo azwi pine oyo azwi moteur ba mikolo toyoki tokoye kozongi tokopesa ka oyo aina pine na nyonso to sala nini mutuka na biso etambola mindele bakosi biso mingi balobi nini na bible na bango balobi Nzambe asali Adam na Eve batumi bale baboti kaye na Abel bango kaka wana balobi Abel abomi Kaye do batikali 3 simana bango nango balobi Kaye akendaki kuna akeyi abali aboti pesi kombo Enoki papa kela vantiro mindele baza kumemela biso abali nani aboti na nani c'est comme ça ezali message officiel puisque to bandai ko lukanzela nini mutu muyindwa ko iko bimela nzela yango oyo akoboy biso batata tolakeli ye akende na Jésus Jésus aza de Nazareth alongwa na Congo akende na Jésus biso batata na bino nde tolobi oyo boza kubenga kutime sans effet tozali kolanda tozali koyoka mais sans kutime nyonso ekoki koexiste te na pesi bino merci matono mingi liboso na mina kisanazali malanda mandebeka nazamu sekuimba mwana ndamba na kati ngambo na buti ngambo afa na kati bale pona mikolo ibeli to yaka na milu na tina longola likambo na zana ngo mukuse kaka izali ke tozo ko loba solo na awa izali ke misala oyo mfumu kimbango si amona ko ya sima foto ko basi ko kopa na misala wana zate ko loba mato banda ko sala izali bo konzi ali kolo na bo konzi yasi biso tozaba oyo bokonzi ya se to sangana to kam lokola oyo mfumu kusu azoko sala pona bokonzi ya likolo abengi siba oyo bokonzi ya se bakumo nyonso tu banda Nangola Congo RDC Congo Brazza bakumo nyonso foto sangana ba ronyonso foto sangana to
tosala iloko moko soko to kobenga ngo association to plateforme to mengenine na monoko na biso to kobenga ngo to kota na muzindo ya likambo oyo bitumba ekozala nde na molimo atato zali bo to kobelela na ba oyo bakenda esika oyo bokonzi ebunga ya ya mabele oyo ase biso bato toko kundola yango to banda kosala na yango yango wana to zwa conscience na musala wana ko soutenir mfumukusu ezapo na makambo ya bongo to telema to lakisa vraiment musala na bisika oyo to zali yango wana soki ba bengi biso to yaka awanga na zoya ya yambo to zala ki mibale na nengo awa to yipe biso mibale malheureusement ki masika soki boye braza to kosala musala wana to kongola bango nyonso to zala esika moko oyo babengi chef kutume na ba trois congo oyo tozalaka moto moko likambo ni wana ya moto oyo toza na yango nasepilika wana bon ndi nambela eci twakwendakana ti twako tokeba mwabudi nzambe kati twakolikopete mwabudi nzambe kudi fumukusu mwabudi nzambe bwaci ndi ngamba na nkwawo batu tuyemu bitani bikwabo bato bikilene ba chef kutume mbeni mupo mbeni mupongo ekute mwa trebien nani pasteur urimo kala kwabo kaine mfumo kumuso kwabo nani pasteur kumuso kwabo kako ina mfumo anya bali bavu bali koko kajito akubwela mu eglise e wata to simo kimbangu mpinde kabeni batu bigene tuliba bene mupo mupongo to kadi ndingamba nokwe ambile ba pasteur bali batu bigene tuli bene mupongo kwaji kabatu bigene tuli bene mupongo to kwatanga na pamwe bwane buto bujala kadi nzambu uji kuli tatu ndi nomba mone ke mwabu ndi nzambi to kushaji kelelo kwaji bangfu moyo wenu betwabo betwabo bangfu Ingine akula muje ne dia mfumu wa baluba kumujmai chef kabaya boatu toka batwen ni ndomba nkumba jeji ndomba mukalenga ni anji kwa ngate église bo muje mbikela ba mfumu ututume na église ko kasai eyo baji tu beshe église ko kasai d'abord tutuba ne ndo frontière wa kamako angola kamako mwabunyi mubangila unyi mumuka bikwa ngola mumuwanga na bwa kulokulonda bwa bwa bukalenga bwa twa jitu ni lelo pa nyimulo kupeta bukalenga bwa iglizi wa simo kimbangu unyi mulonga kalasi kubangu kalasi kanika kumbala kibidi kisatu lelo nyu muna mukalenga twetu basomanene ndi ngambe bimpenu kweko eloko na sengi ya liboso ezali prophète oyazotala nanu makambo aeza ko reconnaître bukoko na ba chef de groupement na ba chef de terre azwa na église atiatira ba province oyo mususu ya Kasai esika église ezali tene eloko na za ko senga yangwana a part ça na lobi ezali église oyo biso to ko pesa ngoy ko ya église pone ni ko ezali église ya pouvoir ya bukoko wo ezali ko reconnaître les chefs traditionnels Mabele biso moko tolingi kimia kimia merci comment on ngai fou mon matumo na lokebadio oyo ngala lingo loba na ndenge na makamo to ile apo na profesi ya papa Simo Kimbangu ngai na kendaka wela na papa jangenda na lutendele ngala ko premier na lutendele na zu brevet na lutendele papa jangenda zeki kolobango isa el kutate polo ko talisa biloko yo mfumo papa nzela mpanda zo luba nga na zelaka ko landele lo 7 ans na television na 22h azo benga ke ba passer boya ba débat mais bandeko yo kanzi mundele passe l'avion pour la classe to tiri ba na poto ba ko yuka ne ba sa avion to ba yawa matier ngo zali ba sa avion tango ba koko na biso ba zo sala boatu ba sa kan jeta libuka ba sa kan jeta fufu ba ko ta classe avant Nzambe ou asali kolo asala mabele nyonso yo ayebaki ke awa bana na ngai fumukimbangu akofanda awa na bana na ngai atu diamati yake yango Nzambe ayebaki bia ayebaki te mokelami de siko biso ba soko lelo to bungisa mayele ya ko inventer popona biso fumukimbangu to bosa na ye patata to zongo na mulongo to lona makabo papa nzela mpanda zolo ba mfumo to tala après une année deux mois deux ans total la sikoyo bola muza ezala lolengeni nini bonga moko la kwanda kana papa jangena ngai komo ngai matumuna lukebadio
Makambo mazangi ntina nde zwa kantango soko mwasi moka zeko lo bazeko komisa batata soko ndenge nini na botata na bango wana ba pesi importance maloba ntina boye e kalate to bandi kalate sengito silisa me na ko interpeller ba dirigeant ya mboka ye ba kambi ya mboka Kongo tele loto zeko lela ba date importe yango zeko zwa isika ba date importée pak bana ba pemi na betelo Noël ba tata na misala pe ba pemi si bango po gouvernement na biso soit disant état laïque maintenant na monate gouvernement oyo a fait tape fête ya ba musulman soko ramadan soko nini donc ba komisa mboka oyo ndire état chrétien nzoko en réalité tango balobaka état laïque fo naba ba tendance kimbangisto bazala na paro na badate ya ba historique ya mboka lelo tozo pousa na 12 octobre ekoleka kwa eloko ezete na mboka oyo soko bakoloba bakolobela luambo po kufa mokolo wana toko pousa na tolongwe nano ya mboka toko male 12 octobre toko sala le 3 condamnation fumu kimbangu ekoleka na mboka oyo mota koti akate le 12 Bosongi ya fumu kimbango na mokila molimu tokufa na bango ekoleka pamba le 29 octobre ya mvitankanga ekoleka pamba do sanza dozo kote sana ba makambo ebele sanza octobre ze ba date ya makasi po ya biso bayindo oye sengi ba meditation mokolo wana bato bakenda mosala te bayeba mpo nini fumu kimbango zaraki kondane mekoleka inaperçu okokenda na bachene malamo batia mindule ye bato bakobina bibelo libanda wana ndeze ko preoccuper toute une nation. Le 10 septembre wane leki. Le 10 septembre wane leki. Ata toze ko nganga awa. Eko le kate na bachene ya bato. Bako tia yango kate. Kutu elema soko toke ina ngona bachene. Po ba difize. Misolo ba zeko senga biso. Rien ke po ba lembisa biso toro bate. Botika toko difize ngo lisute pa inabino. Ba zeko luka kotia ekonongo. Na bolamu ya bango. Ndepo ya kosuki sana kukata tata. Nebike za nakaka ambangu. Soko ya oyambaki nganga moka kusala kisi ya bondumba wa okopesa entangu. Nakosuki sana kumina suka. Tolingitu ya ntorpele ba dirigeant politique. Nesongenzila na manake leke alobaki. Soko ya ze moto ya nkisi. Soko ya ze moto ya soloka. Me tata kelili kolona saye bintina lingaki ya bota melawa. Makambo mingi ba zeko loba. Bobo ya kangone bandeli. Mena suke kangaka binu. Nini zeko simba binu boboti ya lokolo. Vero bangunza, vero nesongenzi na fumukusu kia muzana panda na ngola po ensemble, to pousa nation congolaise poko pousa na nation congolaise ezeko pousa na ya Afrika. Matondo mingi wane zaki li loba ya suka ya pone miso mokolo mwalelo ya nde kondombele botale moko pe ba panzi sango o bino boyebi kasi tata mameme kwa kwente ya pele biso date le 10 septembre nde kondombele lobe loko moko ya mutu ya awa ba dati mingi ya ba indwe le kanakaka kaboye kasi oko kamwa ba dati oyo ya kaba indwe ba sepe lakanango oye uti libanda le 10 septembre awawa nanu nga banana botama na mona te muto ke no sangse bele ya batune botala kibongo pona ko lela kaka pona mabelezo nga na bokamba mina ya bango esaka kaka pona intere na ye so imabelezo nga na bokamba mina ya bayindo em susu kutu bana mfumu kuso ta moko ta okoma ne mokonzi ya mboka ngo bande kone ba botama mina ta moko ta okoma ne mokonzi pe ya mboka yango em susu na bangunzo bazo sa balosa mona na bana na bango moko pa okoma mokonzi pe ya mboka azate me em susu ba valeur wana ikolanda biso Na bana na biso ne bako bénéficier na ngolo lo bako za ba président de république ba ministre ba député ba sénateur to wile le kabo ya mabele tata mama bino ba chef bolandi ba déclaration ba chef kutima lo binini to bungaki
grâce à Yamfumuku, ce qui est mousala pas en Angola, ne zongi si susubi son akati anzela. Donc, azo continue au sala, mousala no balobaka, ne zongi anzela. Fumuki, bango mobi kisi abayindo, bango mola kisi anzela, et pa yabayindo. Bo tika la branche na RTVS 1, chaque lundi na ngonga 22h, pe chaque vendredi na ngonga 11h. Wana na TV, kasi na radio, fréquence zali 89.0, tout ça chaque mercredi na ngonga 21h, pe chaque vendredi na ngonga ya 22h. Bande ko boko sopeli boko la na biso na Congo et boko la na biso yenga otobengi dimanche na ngonga ya 16h. Kimi ya botika la branche sans homme obima to exploiter mi lulu ezaki ya kafu le 10 septembre 2019 et pas wana na siège religieux africain no ebengi sabaki bangunza nyoso pe ba chef spirituel nyoso pe bangkumu nyoso to bengi ba chef kutime kimi ya nzambe za nabino to kutena na posto za likoya.